epai na Nzambe esika ezali yo tokomi na ntango oyo tozalaka batémoignage na biso na bachanson individuelle zala concentré soki olingi orendre grâce epai na tata soki eza na eloko moko Nzambe asalaki yo eloko moko Nzambe asalaki yo bolamu mais c'est que moi je sais kolala kolamuka déjà eza miracle kaka ndenge olamuki na tongo okomiti na tango eza déjà miracle. Je ne pense pas que koza ngelo ko robe pa ina tata. Alors na kosenga mama Deli afunga micro ya bato nyonso oyo aza na posa a témoigner grandeur ya Nzambe ou bien aloba eloko songolo Nzambe asaleli ye bolamu wana akoyi ko signaler comme ça topesi maloba wana mama na biso Deli soko ko funga micro ya bandeko nyonso o bazolanda biso. Oya za posa ko témoigner akoko fungo akosala signe pour témoigner papa. OK. Eli koloba mama Deli ba micro nyonso za la mute oya za na posa a témoigner akoki ko a mute. Yeah, we've put our hand up. Yeah, we just wanted to bless God ko témoigner ko tato la monene Nzambe for this year. Bien sûr zaki difficile pona bande fo mingi ane oyo mais ane o Nzamba bateli biso ti kokota na hôpital na ta ya ba pandemic ko bima pe na kimia nyonso tu kobota na kimia nyonso tu eza grâce pe faveur à Nzambe ya wana tolinga to remercier pona biso ane oyo to experiencer loboko na ye posala ya solo vraiment milakisi ke ba o baza kati na ye bazali set apart et ya solo vraiment to moni monene ya wana tolinga to tatola. Nzamba za malamu wana tubotulete Yesu maboko makasi na ute koloba ete eza très important ka kolala kolamuka eza déjà miracle mais oyo ya ndeko na biso couple na biso marien bamoni loboko na Nzambe eli koloba peut-être yo salaki kolala ozolia ozomela mais ezalaki na ndeko bauti mosika na ba période ya pandémique mais Nzambe lokola baza peuple mis à part Nzamba amimoni samaki yango tika te to pambola Nzambe to beti suma bo makasi. OK, wana mama Irene ninga témoigner. Bandeko alléluia. Eza esengo mingi ya ko rendre Nzambe ya kotonda Nzambe na oyo asaleli biso. C'est vrai que Sister Eunice azana expérience ya leki nango na Nzambe. Moto na moto kati na biso ayebi eloko nini a passé nango na Nzambe pendant 2020. Mais tozo ya kaka ko rendre ye ba action de grâce na biso. Ngana pamboli d'abord Nzambe parce que azalaki na biso elongo. Azalaki na biso na kati na boîte elongo malgré mon pepe azalaki na biso elongo. Je bénis Dieu parce que 2020 oyo malgré ba difficulté nango mais Yesu a prometaki biso. Ba promesse na ye ememi biso jusqu'à traverser na 2021 pardon na 2020 apesa biso bilaka et to vivre yango. Pour moi et comme qui na ba temps pandémie tozaki vraiment trop forte na ba maman nanga baza présentawa. On a servi vraiment Dieu na makasi nyonso. Nzamba pesa biso force ya ko servir ye na temps batu baza silence mais biso tozalaki silence te. Biso tozalaki toujours motivé to bandaki ko lo bandenge pasteur alobi minoko na biso e bandai toujours ko ganga to bandai ko ganga toujours. Mais et ako koma na suka nango tant to koti décembre na ko zwa
vague moko makasi, pression, oppression moko makasi. Mais loka na bisaki nzambe nga bisenya na batan oyo kutu ezalaki ya mabe. Mais obate libiso. Mais tokomi na suka, je sais une chose et la Bible me dit vaut mieux que la fin d'une chose que son commencement. Amen. Nayebi ke tokomi na décembre oyo mo pepo na kobanga ngo te frappa kinga vraiment forte. Mais à cause ya promesse oyo ya nzambe totambolaka na yango yango nde eba kosala biso toujours balongi kaka. Tango tozo tatola kaka ba promesse ne parce que il n'est pas un fils de l'homme pour mentir et pour se repentir, mais il est toujours derrière sa parole pour l'accomplir. On nzambe alaka yo simba yango. Tango komi liboso na be épreuve tatola bilaka wana. Na ko tatola bilaka wana akolekisa yo na épreuve wana. Yango na pamboli nzambe alongisi ngai, alongisi libota nanga, na kombo na Yesu alongisi ecclesia nanga lokola. Amen. Amen, amen, amen. Tubeteli maboko makasi. Eza malamu, témoignage ezaka très important et encourageaka libota moko songolo o bazana bolembu, o bazana bazo passer ba étape moko makasi ya maladie, ya santé, ya ba difficulté, na nzela ya témoignage et affectaka vie ya moto moko songolo. Yango ekozala malamu, ekozala malamu vraiment gloire ezonge pa ina tata na témoignage au mama Elena Autopesa. Je pense que ba maman na biso ba travailler tellement makasi. Moi-même je me posais la question, est-ce que ba soka na bango reporter? Ba soka reporter mais nazo comprendre été. Lundi okomoda mo bazana na WhatsApp, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ba sala micro nyonso. Je me posais la question, est-ce que tant que tout ça qui na kati église ba travailler ni monati li banda ba travailler vraiment koleka. Donc vraiment nzambe na lola oyo amona kamite na bato a continuer ko pambola bango lisusu na misalo basali yango moni nzambe atika abana na ete. Bible lobi ete libondele polaka te. Kako bazalaki kosala ningwana nzambe akotikala kobosa na bango te yango nzambe azolekisa bango tuna be prévo yo pe bazobima balongi. Tobeteli maboko makasi. Nani susu? Just to repeat, toza moma ya testimony, bato babimaki bakoti, soko za aposa témoignage, otombo le boko, or unmute yourself, or pesi testimony na you, please. Nayebi kozangi témoignage te mais ozoyoka mwa soni. Ba mama ba papa baza ebele. Papa Roger nazomona yo lingolo ba me ozokanisa. Ah. Zamba sala abolamu mapana nga. Soko lingolo ba au mute. Unmute. Lingolo ba en mute et vous allez bien. Tozozela onde koyonde olingo sala témoignage po o affecté via moto moko songolo tozozela yo bandeko base bele me bazo linga bato baleka na liboso tozozela ka yo ozozela bato bazela yo biso tozozela yo papa nzoi tozozela yo Mama Natasha. Mama Angel tozozela yo Bishop Mama Natasha tombo loboko. Ah Mama nanga Natasha Jean-Marie wana toyoki o loboko muso tomba mi kote kuna tolanda Mama Natasha après tozonga pa Mama Natasha ne nga nazopambola nzambe Mama nanga Natasha tozoyoka yo nazopambola nzambe mpona bolingo na ye pe fidélité na ye na vie na nga pe na libota na nga mobimba na belaki je dirais que ba na nga vraiment batangi te donc nasali presque un mois nazalaki na mbetu na belaki makasi nazokoka kolambela bana te nazokoka eloko te ntango nasali 2 semaines
ya maladi et osalaki papa Jean-Marie pe abeli. Donc tosimbaki liloba na Nzambe e Nzambe apesi biso bomoi, Nzambe abikisi biso susu, yango naza kopambola ye na kumisi penza munene na Nzambe po esika oyo bato bakokaka te, Nzambe apesaka alekisaka biso koleka ndelo. E toyebi ke na moma oyo batutu bazaki na ndaku nale kosalisa nani. Na kati ya ndaku tozalaki biso moko mena Yesu. Nzambe apprendre soin na biso, apprendre soin ya bana, ye moko aliesi bango. Quand je dis que nazaki makase même pas ya kolambela bana. Mais Nzambe aliesi bana, Nzambe abateli bango, batokisi ba maya moto, basali bati bango moko, Nzambe azongisi biso na bomoi. To pamboli ye penza. Nangana papa Jean-Marie, yeyo, aza na bomoi. Yango to Amen. Amen. Nana lingata onyoso soki mama to papa petit témoignage nazanga ko bakisa iloko moka mukete na likolo wana. Papa Jean-Marie Nzamba salaka na bato balukaki na bisolo. Nzambe na biso asalaka. Soko so lukaye sans hypocrisie asalaka. Et c'est que moi je sais, na ebi on peut que maman Natacha bande kubela. Parce que azalaki na biso na prière. Et loko zo kamu sangandi ya wana. Mutu azombela mena 5 heures. Okoka mama na zo ko bondela na 5 heures utam sa programme. Donc elingi koloba. Li bondele polaka te. Amen. Li bondeli epolaka te. Lokola mama oyo azali peuple mis à part. Nzamba kutanaki na ye. Nzamba tikaki te na likota na ye. Amen. Yango ndeko na ngai toza na makasi même si ozo bela. Mais atana se ya mongongo belela komona tata Nzamba ko salo bolamu. Tika tobete yesu na biso maboko makasi. Wana mama na biso ade toyokiye. Mama defo fongola mute, longola mute mama. Benga ya nu. Amen, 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 amen. Amen. Nazo pambola mama. Soki na ko témoigner te butwa lelo na kozala vraiment ingrate liboso ya Nzambe wana. Pour dire lelo kutu tango nazo set up ndaku na ke ko bimisaka bamba ta nkutu abakisi. Moi-même je me suis dit bakisi nyonso oyo nde yango ezalaki yanga nazo balelo adie na bakisi oyo ezokende libela. Tango nazo pakango na yoki pasi ke biloko ya ndengwana ba poison ya ndengwana ngandi nazaki o milango. Vraiment je me suis choquée lekisa na monaki yango bon ezaki juste la prophétie et kokisamaki parce que depuis année ebandaki déjà Nzamba lobaki ke année o eza année ya tempête. Alors tant ekomela kinga je me suis dit que non ezaka tempête mais le quoi naza na kati ya masuwa malgré tempête oyo Nzamba va permettre te na zinda au comme sanga de l'autre bord na simbaki konzima wana simbaki parole prophétique wana ke na okatisa ba o ba yebi na koma kiti na niveau na koma ko tambola même na babeki na tamboli na beki kolon na tengama soko moningo lingate ba o ba monaki o ba soutenenga na prière et je bénis plus équipe intercession et surtout mon pasteur il m'a soutenu avec de paroles de foi na koti si bande koti na basalo opération ba bimaki sain et sauf ezaki tellement difficile mais le kola na simbaki lelo lokola nde toujours ba la parole prophétie ezalaki na nga nazaki toujours kosakola nazaki kosakola malgré tempête tokomaki juste penza pembeni po tokoma
pandémie oyo maladie oyo ekoti. Le vendredi, oh maman, nani maman Cornélie akambaki groupe nina ba maman tant nazo sabino nazo kapasi ba maman nazo kapasi. Et les cas qui n'anzela na ngai na souffrir. Mais nzamba tika kaka ya yete azalaki na ngai. Ezaki juste eleki diable yaki otalisa ki omoni. Soko leka ki n'étape wana taso étape mususu ango eye. Tant on attaque on a le non ezaka tempête. Donc na okoma pene na libongo na ina kita na ina kota nzela mususu. Na simba ki kondima. Lelo nazo fortifier maman moko ndeko moko. Eko koma tempête wana ekoma ki je vivais ça mais nazaki na kondima. Naki na kondima. Nakata ndaku na ngai mon mari était positif. Il est asthmatique, mon fils aussi. Mais Dieu nous a soutenus jusqu'à la fin. Aujourd'hui même, si on a témoigné, même Nzambe wana koloba solo penza ade yo témoigné. Yango bandeko lo moka na oloba. Ezalaki kaka te pona kondima nanga me na soutien lisusu ya bandeko tozala na bango. Bango pe ba exerçaki foi na bango. Bataki pe Nzambe wana en épreuve. Ba betaki pe bâton en l'air te ba beke Nzambe wana salaka. Ba prophétisaki pe maloba malamu pona vie nanga. C'est pourquoi je bénis Dieu pour tout ce qui m'a soutenu. Na ba prière na bango. Na ba mbongo na bango même. Il avait des gens qui banayi kosalanga même shopping. Ezaki na batu même en dehors de l'église. Bazaki olambe langai. Même en temps oyo ba ye ba betika porte batiki bilo na porte ba keyi. Nazo soutenir, nazo conseiller tan ndeko moko plus to zala to simba bolingo oyo. Yo olinga ko s'intégrer te na kati ya groupe. Olinga ko la mise à part ka yo moko na lelo na conseiller yo malgré ça témoignage mais na opé courage mais ka ko s'intégrer intégration wana et au sala ke un jour et futa yo na yeba ki te ke un jour na koki ko lia pendant 2 mois 3 mois biloko nga na lambité na koki aussi mbongo nga na salité na koki mutako sala nga shopping nga na pesi mbongo te. Nzambe wana apambola mutu nyonso na 2021 nyonso oya contribuer yaki na prière na ye na mbongo na ye na biloko na ye po libota na ngai lia po ngana mela kisi. Il faut senga ki mwa fufu senga ki mwe loko mais na zanga ki te na liaki po nini nazaki na bandeko. Na kumisaka Nzambe liboto Nzambe apesi nga oyoyo. So botala mama ade ya kala na mama ada lelo a différente. C'est pourquoi na monike libota na nga solo ndangoyo. Yo o negligera libota oyo. Please na begyo na butwa lelo na kombo Yesu zonga o ende libota na yo. O libota na yo. Na tatoli yango na mboko na kana yaya te noko te nani te mais nazane sengo na yebi ke libota na nganda ngoyo tango na vanda na bi oui merci Nzambe po pesa nga libota tango na moni mama Irene na moni papa Rems na moni papa Dudu na moni mama Natasha na moni anti bato nyonso na tangi kombo te na bi oui c'est ça la vraie famille de Dieu. Nzamba pambola mutu nyonso apambola Nzamba sala kana nzela bato na moni loboka Nzambe pe na nzela pe ya ba prière na bino lelo na telebi na zongi tout droit lelo na lobby o mikolele kaki na bana ko loba boyete pe mana ko loba te lelo papa Dudu mama de na yo kisiko voix monoko kokolia te ko loba te mais je bénis Dieu là azalaki tokatisi de l'autre bord na bana na dadi na bana Nzambe nyonso précisément ya Kingdom of God. God vous bénisse, vous bénisse, vous bénisse à jamais. I love you everybody. Mwah.
Nzamba za malamu, nzamba za ya solo. Le Dieu que nous servons, aza nzambe ya bomoi. Mais bien aimé, bata mokili balobaka, zanga mbongo, mezala na batu. Amen. Zanga na yo mbongo, mezala na batu. Eza na bato bazaki na mbongo ebele, me bakoya kosomba liwa te. Yango me bien aimé, na sepeli na témoignage ya mama na biso ade, encourager biso. Yo oyo zalaka peuple mis à part di banda église. Tozo beg yo na kombo na nzambe. Zongera mosala na nzambe, zonga na bolingo ya liboso, osalela nzambe na bomoto nyonso. Nzamba za na posa na yo. Libondeli epolaka te. Ba famille ebele to monaka awa bazana bandeko na poto te. E ba ndeko na bango koma église. Yo po yebi ke ozana ndeko te me ndeko ne koma église. Tozongela bolingo wana po nzamba za na posa na biso. Tika nzamba za lokumu. Merci mama de na encouragement wana to yebi ba passe na yo, to yebi koto leki, to zalaki no tusu bomoko, prière na biso na ya yo na ya bandeko yango esali ke lelo o témoigner. Tika nzamba za lokumu wana to beteli su mabongo makasi. Wana tozo zela lisusu. Tozo zela yo oyo ka soni, na yebi ko yo ka soni te. Nangi na témoigner. Nangi na kumisa nzambe pona ane oyo eya kaka pandémie bandaki na petraki musala esalaki ke même pendant 2 ou 3 mois oke na bande kosala te mais nzambe asali nga ngolu apesi nga musala mususu kaka pendant pandémie oyo esali ke apesi nga lisusu temps ya kopase na famille nazosala na ndako batango nyonso nakokaki peut-être kozala na musala mais nazosala parti ya ndako nazozwa batemps ya kopase na famille na mwana yango nakumisi nzambe mpona oyo nyonso asali mpona ngai na famille na ezalaka esengo. Eza na batu misusu na 2020 oyo bamonaki lokola ane ya mabe. Me mama papa Maria Autolobake yazwi musala na ye. Et puis azosala na ndaku. Azotala ba mwasi na mwana na ndaku. Tala ngano ndenge tokende konyokoma. Tala ngano toketo zongi. Papa Maria azosala na ndaku. Nzamba zaka bien. Nzamba zaka bien. Nzamba kotika biso te. Yo oyo kangama na kingdom na zoko asire yo. Ozana bwato malamu. Ozana bwato malamu. Oyo zana pilota malamu. Kangama na nzambe wana nzamba osalo bolamu. Oza musala obanusana na ndako. Nzamba za malamu. Wana tuzeli ndeko mususu. Ozana bwato malamu. Ozana bwato malamu. Oyo zana pilota malamu. Sister Marie. Tozo zela yo. Papa nzo yanga lobe. Te papa Roger. Papa Roger alinga témoigner. Ok. Papa Roger, tozo zela yo. Ok. Bonjour, bonne année à tout le monde. Bonne année, bonne année, bonne année. Nzamba za lokumu na 2021 okoti biso toza bonne santé libota mobimba mais tozangisa te mpona kotémoigner bolamu nzambe asali na bongo ya mwasi na nga na moment oyo tozalaki na mate ya oyo temo ezalaki traversation de l'autre côté. J'espère que na wana témoignaki yango epa papa dodo mpe papa rem sedjo baya na ndako na témoignaki yango mais nakozangisa te kotémoigner yango mpe na lingombo mobimba ekozala malamu mingi. Na moment oyo matera ndo otayema tozalaki mois de mai tant confirmé bandi tozalaki na bandako
Alors, na jumo jeudi, tozaki jeûne prière à moi parce que tu presque chaque jeudi nous jeûne prière. Alors que Nathan tola na butu, amoni na ndoto nzamba la disinga, toza na kati ya bateau. Na bateau wana tozaki na bateau nyonso te église, bateau nyonso te église. Na moni ba parems ba sebdeli bateau nyonso te na kati na bateau wana. Alors, tant que tu comme permet pour traverser, papa de dos a levé la biseau, famille bakang sa photo pour le souvenir. Bakang sa photo pour le souvenir. Alors, na moi ya bito kang sa photo, moi sanga zo ibsanga, to banda bato to kang sa photo. Ngal bité, to ko bi malibanda te parce que to ko bi malibanda boîte kei bana batika na kati. Ngana o malibanda te so to kan sa photo na banda to no sala neti mo discussion na ye ngana boy ko malibanda bato to koti na kati na bato e komo ko kena o kati na tant bato ni kati sa ye ko sala keno mo sina nga akofi na bato kofi tango kofi bato nyoso bazolela na ko témoigner même na moni sœur Deli azo prier na ndenge moko pona bon na mosa ngamo na zo prier na zolela na lebi na nzambe zo ata bomo eza kati na ngai pesa na mosi na ngai po ati obatela bana. Alors to kumi na pembeni e sami keno tozo ebembe na ye to bwaka ona mai po to katisa te na ngamu kayo sala keno na stuki na pongi tana stuki na pongi na la mosie na yebise ngabi tana ndo na loti bona. Et après 2 jours après na moi ya malade ya corona après 2 jours moi sangai azai gravement malade azo kolia te donc na éviter panique mo yemo banga même azo kolia te pe me kangami donc ezaki vraiment catastrophe alors que même azo même côté le matin alors tellement nzamba sala kise déjà na eloko na prière to bondela ki to bondela et aussi après 2 ou 3 jours pour ça kolia comme zonga muke alors nzamba sala ki vraiment eloko yo na ebakite parce que na kobango na sona na benga ki na hôpital so bazo ki na hôpital na minute na magalisa que non aza été na malade peut-être alinga zonga so ata invité alors que nzamba batela ki biso a protéger biso ayo sa so bolamu a Jesus kimia e bena libota na ngai vraiment ana 2020 oyo e bandaki un peu moins matata mais comme on l'a bien dit la fin des choses vont mettre ce commencement alors que non ba moi etikali vraiment nzamba sa biso bolamu sa biso ngolo tozana kimia ya nena ozang sa te pona ko témoigner bolamu na nzamba na katsa libota na ngai nzamba pambola bino nyos. Na otalo beloko moko awa yo oyo zana kacha bwatu ezo tambusa pa passer dudu komeka ko kitate kangama na bwatu wana kende tina ngambo de l'autre bord komeka ko kitate eza témoignage moko eza beaucoup plus prophétique to saisir opportunité pour to comprendre ka message place ezo bimela o comprendre que nzamba za na posta na biso nzambe alobaka d'une manière d'une autre. Papa Roger azalaki sensible na message wana zwaki na ndoto et accompagné na ba homme de Dieu na ba femme de prière yango yo otango bondelaka yekolaka ko belelaka kombo ya bato yo oyo bondelaka tangaka kombo ya bandeko soki nzamba fungoli yo miso ya molimo o comprendre bato boni o bazo bikisama na nzela libondeli na yo yango nazoka encourager ba intercesseur na ngai ba femme de foi bo wumela na mabondeli po biso to ba ambassadeur na mabondeli toza toujours derrière ko bondela biso bondela ka pona bato ya biso nzamba za lokumu. Papa Roger nzamba pambola yo olubelo ko moko vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. 2020 bandaki malamu te me fin nango isuki malamu nzamba za lokumu.
Nga eza vraiment témoignage te mena la lina remercier d'abord notre pasteur Doudou. Vraiment faut tozala reconnaissant na ba o bazo salela biso bolamu. Vraiment na pamboli nzambe et puis nazo remercier pasteur Doudou na ba assistance nyonso apesaka biso. Tant auto passé ezalaki tant mutu na ndako na ye. Ozana tant kutu te ya koya epa ya moto. Mais pasteur Doudou soka yoki kaka problème. Abande kotala te ke corona ezali. Akoya pete o amizipa masque lokola mutu azokende na planète. Abanda ko exercer o ezalaki amour ya papa envers bana. Vraiment naza reconnaissante pa ya pasteur Doudou. Nzamba continue ko pambola, nzamba continue ko pesa ye makasi. Azala toujours à bonne santé et na libota na ye mobimba. Et na ko pambola na bandeko nyonso na kata même si na kata confinement ba se sacrifier qui quand même to monana. Nzamba pambola bino. Boza ebele to continuer na unité to continuer na bolingo oyo. Et comme mabiso kino na tata. Amen. Ha, nzamba za malamu. Nalingi pena baksa swelo moko. Kozala na un bon serviteur. Kozala appelé, mais osa choisi. Il faut osa l'appeler pour osa choisi. C'est très important. Yango monaka, papa oya ponama na été, il s'en fout. Obela te, osala feti te, y a eu problème azane wanati. Mais tout ça la vraiment reconnaissant ndenge madame nanga utoloba, tout ça la reconnaissant et pas passer Doudou. Na mabondeli na biso to sangisaka ko chaki na mabondeli te. Et ça très important. Yo nanga to yebi musala oyo papa oyo asalaka. Soki lelo tozo pambolaye, to pambolaye parce que tozo monaye. Pour lobby ou bien un jour, to koloba ke to salaka na papa Doudou awa, musala banda ko sala, mutu musa ko sala ngwazati. Na ota na solo na mukoro mususu, soki sana ba matanga 99 akena na matanga 97. Donc il y a qui pakate. Même au sambela na bisoté, même au longwa, soki ayoki akoya. Et puis tango ayaka, eloke kamusanga ayaka maboko pambate. Akoza akoya kompane do azamutakala. Azamutatu abizalele yakala wana. Okomona memina mai na ye na jini na ye. Donc nzambe na lola nazolo bango au fond du cœur. Nazolo on a kacha motema na parce que na umeli déjà na papa oyo na tamolayi. C'est vraiment un homme de Dieu. C'est vraiment un homme de Dieu. Topé sakaye beaucoup de valeur. To remercier sakaye to pambola kaye ponzamba sala mingi na nzela na ye po biso to pambola ma. Yango yo oza na témoignage ko kanga motema na yo te fongola monoko na yo loba o nzamba lobino loba pona et affecté via moto moko songolo. To tiki maloba mboka yo. Yeah, Owen, is that your hand up? Oh, God bless you, Yaya. Go ahead. Yeah. What I wanted to say was that this year I learned that God never leaves you. So whatever problems you're going through, just keep having faith in God because He's going to be with you and you're going to soon be worshiping Him. So keep on having faith in God. Yeah. Amen. Yeah, Owen. Oh, yeah, Owen. Nzamba pambola mwana biso. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Yo oyo zwaka mwana, oyo chaya sangana na bana, olinga kosangisa bana te. Na lingi pe na beta marteau moko lisusu place oyo. Biso nyonso bakambi, ba mama, ba papa, to tinda bana na mosala na nzambe. To encourager bana. Et ça très important. Nalandaka mama Deli
nalandaka mama Iget, nalandaka mama Irene, nalanda mama Yolande, mais bana o namonaka bilungi moko. Yonanga toza bakambi, yonanga mama Kingandi, papa Kingandi, to encourager bana, po tozanga keloko ya koloba. Parce que biso bakambi photo sala exemple ya liboso, ya kotinda bana na biso basala mosala nzambe. Tango tozo loba, ekozala na impact makasi. Tango yoso ndima mwana na yosala na ndaku, yoso ko encourager bana musuba leka liboso, tozo sungati. Yango to encourager bana basala mosala na nzambe. Bible lobi moi ma maison nous servirons l'Éternel. O nzamba pambola yo libota na nzamba pambola yo parce que bozo sali la Biblia. Nzamba zo lokumu. Mama Angelica. Happy New Year, everybody. Nakumisi Nzambe. Andenge ya sangisi biso lisusu na kati ya 2021. Toza kosepela makasi. Na kokumisa ye pe pona bomoi na kati ya libota na ngai. Coronavirus ya atayaki biso. Ngamu na memaki ya mta liboso. Na sisaki placement na hôpital. Na yaki nango. Aizi papa José. Papa José koute ezalaki grave, aliaka te, kope mapasi, aboyi kokende hôpital, Nzambe, apesaki kaka makasi, apesaki mayele, tolekanaki nango malamu. Kobanga mingi ezalaki mpona mwana nga Janelle, po Janelle, papa Dudu ayebi mingi nabengaka ye kaka naza na NI, na bane kobanga mingi ke ezwa ye Nzambe na bolingo na ye na ba na ye ba innocent asalaki ke mwana moko te na ndako abelaki eloko moko te ezwaki bango nyonso baza malamu pe baza malamu nazongaki placement toza sisuka malamu malade yango pe ezoya pe kaka lisusu te toza kaka ya kobika na kombo na Yesu Kristu topasaki ba moment mosusu papa José a perdre ba camarade na ye wazaki pena close na ye et atakaki biso makasi mais papa Dudu azaki toujours wana ko fortifier biso Nzambe na bolingo na ye asaki na nzela na ye toza malamu yango tokumisi ye pona bomoi apesi biso lisusu na kati ya 2021 na ngolu na ye tosi tolongi po tosi to prophétiser yango amen amen Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God. Papa Ramzi au mieux. Nzambe akozanga kobosana yo te. Mama Angelica Nzambe na lola pambola yo a continuer ko protéger yo faveur Nzambe za kati na libota na yo. Amen, amen, amen. Wana toyoki lisusu. Namoni mama Igeta zo bongama. Mama Deborah linga bongama namoni. Mama Corne. Oyoka. Mama Corne. Mama Corne. Merci. Badekaleluya. Na pamboli Nzambe paza malamu, aza vraiment malamu. Oya sali kati na libota na biso pendant ba période oyo kaka odi koleka. Tobelisaki mama belaki vraiment. Même bandeko intercesseur bayebi na sengaki prière, même na conférence na sengaki pe prière. Mama belaki vraiment. Surtout na mois où il y a mars, les malades qui vraiment ya makasi, ba kozwa mama, ba mema ki en hôpital, to bande ko linga te mais
tokomaki na point kele mama ekosala AVC. Maman bazwaki bamemaki ye na hôpital ye bamemaki ye akotaki koma na kati ya koma wana la akotaki asalaki 1 mois na kati. Docteur aye kosola na grand frère ayebisi ye ke non mama komne mpe deya mokolo inutile togarde kaka boye malamu osigne papier toboma ye kaka tolongola babiloko wana nyonso akufa. Le grand frère ayoki yango ye mpe esalaki ye mpasi azalaki d'accord nango te. Mais moi, ayebisa biso ezalaki te. Docteur yango so ekutana na grande sœur ayebisi ye. Grande sœur ekuta silika ka silikeli docteur. Abibino musala na bino eza kobikisa bato me ekomi na point nini bosenga boboma ye kaka ata ko mokolo nzoko koboma moto soki nzambe abengi ye na temps na ye la d'accord. Mais bokoki koboma ye te. Tobandaki kobondela tobondelaki vraiment po toyebisaki nzambe toza na besoin na comme totikala kaka na ye papa azala suti totikala na mama toza vraiment na besoin na ye tobondelaki nzambe nzambe asalelaki biso ngolu na basali na nzambe avec mon mari avec mes frères mes sœurs totikaki te tondaki kobondela nzambe asali biso ngolu mama hôpital akoma bien santé eza bien ngo nasalaki voyage moko tu vite fait na Ottawa nakenda otala ye la tokutanaki na hôpital modele namonelaki ye mpo amoninga tobandi mama kolela biso mibale ayekuna ti mama oyebi nga abia yo suka na ngai akoreconnaitre nga mbala moko nakumisaki vraiment nzambe mpo bolingo na ye ezali kobatela biso ezali kosala biso bolamu ti lelo oyo na ndenge aye kobatela biso ntina ne oyo toyekokota na sika na pamboli nzambe po aza malamu tika nzambe akumbama. Amen. Amen. Papa Rems, you're muted. Pamboli nzambe. Okay. Aza malamu. Amen, amen. Mama Deborah, ye mtalinga loba sikoyo. Nalingi na loba kaka pona mama na biso Cornelie. Ngana kansaka zaka mwana liboso nzoka zani mwana suka. Tika papa na lola pambola libota na yo. Na susi oyo zalaki nango. Mama na nga destiné ya motisi meme na maboko na nzambe. Meme mota mokila lobi. Soki nzambe na na tie nonte eloko esala mezati. Et surtout yo pe lokolo sano mwana ya suka. Nzambe fala saloka bolamu. Na libondeli ensemble na ya papa esalike posa motema na biso ekokisami. Nzambe azwa lokumu. Mama na biso Deborah wana toyoki yo. Bolo kanga. Ngana ye kopambola nzambe. Na ndenge abateli biso durant année mobimba ya 2020 tia koti biso 2021 na kati na kolela na kati na ba difficulté mais nzambe ana protéger biso mingi na kati na biso tozwaki maladi ana mais nzambe ana bateli biso akokisi promesse na loba na biso na Kingdom of God moko ta kokufa et lolenge alobaki lolenge pe akotisi biso yango te na nkana pambuleke aza nzambe oyo akosaka te aza nsima maloba ne po akokisa na oyo etika toyebeke nzambe wana akokokisa mpe akopesa biso toyika mpiko mpona komona oyo azoloba mpe tozomona yango souffle de vieux apesi biso eza deja témoignage monene na bapromese oyo alobaki seke tokomona yango kaka tokosimba yango yango nde na ngai naloba nzambe azwa lokumu na 2021 oyo akomisi biso. Papa Rems, you're on mute. Etika na mutu moko mama SP. Okay. Oui, mama nanga Deborah nzamba pambola yo na encouragement na o mosala o bozo sala papa na lola kuta na libota na yo. Wana tuyoki ndeko na biso suka. Amen. Amen. Nalingaki nafanda kimia naloba te me namoni lokola mwinda
babombaka ngo na se ya mesa te. Yango ndenge napesa témoignage na nga nayebi ebele bayebi ngai te, mais nalingaki napesa remerciement vraiment na couple pastoral na soutien na bango vraiment mpo na ngai nayaki lokola mopaya me bazwanga lokola mwana ndako. Yango nakumisaka Nzambe makasi. Distance naza musika me papa atikaka te, mama Cornelia atikaka ngai te. Mosusu nafandaka ozomona espoir eza te, me ntango abengaka azo reconforte nga monga mona tali nga bi pourquoi mutu mosusu azozwa eloko naza nango azomona ngo pamba nga moko na omona ngo neti ya makasi. Donc eza babiloko moko reconforta ngai epesa ngai kimia. Yango vraiment napamboli bango na soutien na bango, babengaka ngai baasistaka ngai. Yango na ngai napesa merci vraiment na nyonso bosala mpo na ngai. Nzambe apambola bino azongisa ebele. Nayebi ke mama alembaka bana te ntango nyonso na bolembu, vraiment mama Cornelia opesa nga makasi. Yango napesi Nzambe merci. Na ngai nafanda kimia me na bino okoka te foka naloba. Nakoti na retard tellement nazalaki pe na tozalaki na Zoom koto oyo, mais nalobi quand même il faut na témoigner. Amen. Merci maman na nga SP. Nzambe na lola apambola yo. Nde na ote kuluba reconnaissance eza très important. Et encourage akabande komisusu basala lokola yo. Tango ozomona loboko na Nzambe na nzela ya bato moko songolo, reconnaissance wana ezaka très important. Mama Nzambe apambola yo, Nzambe akokisa posa motema na yo. Wana tosukisi pa mama na biso Iget, ye aza na posa atémoigner Nzambe. Mama Iget oza na mute, fo bandela. Nabandai koloba ke nakumisi Nzambe mpona ane o 2020. Ane o mpona ngai ezalaki lokola mpona ngai na koloba ngo eza lokola neti jour ya sika. Jour ya sika neti au moment bozokanga te. Nabandeli koloba nga nakumisi Nzambe mpona ane o 2020. Nga ane oyo mpona nga ezalaki lokola journée moko ya sika, jour moko ya sika. Po ntango na temps ya création, ntango Nzambe abandaki kocréer, mpona nga namoni ondire abandaki kocréer na ntango tolobaka ntango minuit ebandi. Parce que jour ebandaka na ntongo te, jour ebandaka na minuit. Na ntongo moko boye oyo molili ezali. Après ntango lumière ekoti, eloko Nzambe akelaki wana emimonisami na miso ya bato. Na ntango oyo bato babandaki kolela, me na se wana bato mosusu bazokufa, me na kati wana Nzambe ondire azokotelemisa basoda misusu na kati wana ya molili wana. Po na kati ya molili oyo na maladi oyo ya pandémie oyo na lone ebele. Na bamakambo mosusu na bandaki kokosala te, exemple neti jeune o une semaine à sec na mela mai te na ke pe musala me naza na jeune na bandaki kokokango ata mokie te. Na bandaki kokokango te. Me na temps oyo Nzambe apesi nga makasi moko oyo nga moko tu na comprendre te. Nazaka mosusu na problème kotelema liboso ya bato koloba to kopartage na baninga ensemble. Me Nzambe asungi nga na temps oyo nazozala capable na tangi Bible na partage na baninga na koki kolide pe na prière. Donc
année oyo eza année moko na eza année moko ya esengo mpona ngai yango nakumisi nango Nzambe. nasepeli na eloko moko mama na ngai geta utoloba Nzamba pambola yo nga natalaka bino mama na nga namonaka bino nde bosala mosala Nzambe ndenge nalobaka nalandelaka bamama nyonso ya kingdom ekamwisaka ngai boza kosala 7 sur 7 na bagene priere yango nga na koencourage bino kaka mama na ngai nakobandaka koencourage bino po nga moko na biso moko kutu tokoka yango te me bino bosala 7 sur 7 na bagene priere yango moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Nzambe na lola pambola bino ba mama wana Nzamba pambola bino Nzamba continue kopesa bino makasi po bo affecter ba mama musu na kati église ba sala mosala Nzambe na ndenge elongo bani otoro beloko moko ozaki na tante ya ko telema o te ya o partager mina nzela ya pandémique batu misusu na temps oyo ba moni ki ane oyo ya mabe mais zana batu misusu ba bénéficier mingi na ane oyo bien que tu uti na passe na ba maladie ba makambo ebele mais zana batu ebele ba laine ebele ba apprendre ebele kaka na pandémique oyo parce que même temps to kende église to sala ka 2 heures à pamba to zongi ndako et to koti peut-être na moi journée ya cellule prière oyo zaka jeudi pona 1 heure mais ce que donc comme ça ngai tango to sala ka église boza ko sambela ndenge wana te mais tango bo koti na pandémique bo commencer à 7 sur 7 siko Nzambe wana afuta bino te mama na ngai yango fa futa bino kaka yango to kanga makana na boîte oyo to bima te to kene tina rive wana kuna Nzambe asabi so bolamu mingi akolobe zali metango na biso komo koka to komi na tango yo to sukisi journée na biso to komi presque 2 heures tika papa na lola apambola yo oyo okoti na 2021 tika 2021 ezala année moko ya succès année ya réussite et si ko za ko lingo kota te me okota ngona komona Nzambe eloko za ko lingo sala okosala ngona komona Nzambe projet oza ko lingo o entreprendre Nzamba ko sala bora mpoko kokisa yango raison pour laquelle pona sukisa maloba na zongi se maloba pas passer du matadi ya ko clôturer prière puis azana parole ya 2021 biso wana tuyukie. Pastors are muted. Passer tozoyo kayote tozoka passer te. While we wait for Pastor, I want to sneak in my Thanksgiving. Naba merci na Nzambe po ete 2020 batu nyonso ba collègue ba friend nanga bazoloba to failed. 2020 is a failure, but I know for us in the kingdom, biso 2020 to fail na biso te to succeed. Amen. Voto komi kutu oti tusu dipa na ye donc yango vraiment tokozanga eloko kosenga ye merci tene mateya na biso ya mikolo ezali po ete aza malamu amimonisi vraiment na kingdom toza vraiment béni. Amen. Nzamba pambola mama na ngai wana toyoki pasteur.
Alléluia. Est-ce que vous m'entendez? Vacances. Oui, Est-ce que vous m'entendez? Oui. Nous sommes là. Erreur moi technique, mais nous gardons notre sourire. Nous sommes là. Tout comme presque na souka ya programme na biso to pesi nkembo na Nzambe lokumu na Nzambe et nous proclamons ngolu na Nzambe ane oyo mobimba vi na yo mobimba ezaka likama 2021 te donc eza futur na yo ebandi sikoyo. Ton futur commence maintenant et nous bénissons ton futur. Quand Dieu a parlé, ces ossements pourront-ils revivre? Je dirais maintenant oui, parce que na sakoli na arrosé futur na ngai. Na bondeli ete Nzambe na nkembo atambola na yo. Bomo ino nyonso ndenge tikali. Otambola la tête haute. Ba défi nyonso kokuta nango na vie. Yo okosakola. O yo koloba yango ne kosalama. La Bible dit que ton oui soit oui, que ton non soit non. Tango koloba non etikala non. Tango koloba oui etikala oui. Eko kisama bongo na bomo na yo na vie na yo na libota na yo na mosala na yo. Nzambo abatelo na 2020 akokoba kobatela yo. Ozana sena protection na Nzambe. Ozana sena lipamboli na Nzambe. Et loko moko te rien, nul ne tiendra devant toi. Parce que ozaya Nzambe. Tatolaka maloba na Nzambe. Kobosa na te, ane oyo pe vina yo movimba, yo prophétise et parle. Okutani molili, yo loba bomoy. Omoni kufa, yo loba bomoy. Omoni molili, yo loba pole. Omoni malade, yo loba lobiko. Yo confesse. Oh, yo koloba. You will face whatever you confess. You will face whatever you confess. Ono zali ko confesser yango ndo kokuta nango pe ko bika nango. Tikate Nzambe na nkembo, ngolu na ye, bolamu na ye, nyonso oyo utepa na Nzambe, ezala partage na yo. Santé divine eza ya yo. Et longue ezaya yo, prospérité divine ezaya yo, protection divine ezaya yo, kende liboso, nyonso kosala, ebota mbuma, o réussir na bantreprise na yo, o réussir na bantreprise na yo, esengo na ndako na yo, kimia, protection divine, et longue via sanctification, et dans la partage na yo. Église na Nzambe, nous sommes de la génération yekola pe okola, toko kola lisusu, bolingwe tonda na mitema na biso pe bomoko katikati na biso kolo Yesu akumisama na mitema pe na bomo na biso mobimba akumisama na bandako na biso pe na église na ye akumisama to conquérir lisusu o to zwaki te lobi to zwa yango to simba yango na kombo na Yesu monoko na yo ekangama te ezala kofungwama o tatola maloba na Nzambe o tatola maloba na Nzambe to pambolie to betele maboko apinuye Nzamba pambola yo tokako sukisa na video oyo mwana zali kota video oyo mwana zali kota tala souvenir tala biso esili nuit de prière na biso esili soko otala video oyo ya souvenir na kombo na Yesu Kristo. Happy New Year. Alléluia. Just
Yeah, you lost because if you left them further, then I know you're faster. But they were here. Because they're not members. I can still see that. But that's not fair, you're older though. Rosé beat you. No, she didn't. I did. Rosé beat you. Exactly. So Rosé's first, that means you're second, Milan you're third. Now Milan with you. Because you're older. Yeah, like